Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosepela osali shwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okoupe sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emame. Nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oza deja ya kosepela osali shwa. Je suis là. Vas-y. Papa. Oui. Je voulais que vous puissiez trouver une solution pour moi. Dans mon cambo Italie, les travaux ménagères à la maison. Donc, cela ne me permet pas de commencer en cours avant. On commence toujours en retard. Parce que avant qu'il y ait des cours, il faut en tout cas, j'aimerais assez que et permettre à nous comme un cours à temps. Donc, il y a un biso misala, on a coupé un sanda, il y a niki bilamba, atkali olamba on a qui cours. Donc pas automatiquement, il y a une charge en d'accord. Donc partager un peu les travaux, c'est ça? Oui. Et surtout tu vises les cours, hein? Ouais, oui. T'inquiète ma fille, je le ferai pour toi. Merci. Et tu es ma vie, tu es mon tout. Lorsque nous avons ma coco Bible Zoloba, nous étions à Mobangé, c'est toi ma fille. Et s'il y a quelque chose de cette manière, Fanny Sanga, il dit ça papa, je vais ceci, je vais cela, et je le ferai. Ne t'en fais pas. Merci. Ça va, chérie? Tu t'aimes ma chérie. Merci. Je vais chercher un domestique pour toi. Ok. Ok. Tu as autre chose à me dire? Non. Il n'y a pas? Non. Ok, d'accord. Je suis là. Électricien, oh non, non, il était? Non, non, il était. Oh là, oh là, oh là. Ok, d'accord. Appelle-moi Gelor. Ah, okay. Les garçons au coin là-bas. Hein? Ouais. Hein? Ah, l'électricien. Lui aussi, il sait réparer ouais. un peu l'électricité. Ok. Voilà. C'est à Yassita.
moto la ndako ya yo to la ngai ki peka peka eh yo moto so komo ya isu ya ndeke sio ni yo na ko bale ote ya ko pesa ngai peso na chenga mi wana eh mese na ko lo bana na bi pesa ngai veste ya noir na check na mir veste ya noir oh na check na nini chassis mo ya pembe na ko bana veste na check ya mwindo oh na check ya mwindo na mir eza wapi ko tuna ngai zali wapi yo keba mwana ngala za moninga na yote tele sika la leli alali ondire moto abangi na simando ka za liboso na biko ko zo ko na ba bele to ko bomaka siko veste na ngai ya noir na sumi mote papa na simna mote ipeka peka papa ozaka ndoki mwana omosa na ngai on a tué la congélateur na bi on a tué la congélateur papa ki peka peka usala ngabwe wabi yo moko muso ko shanga esprit mwana veste na ti awa na mira veste sa to zaka bisoni ba na yo bon nani akoti moiba kotia la ki porte za kia ufunga mana koyeba ndi koko na yo nyama zoba iloko esaye ko elungo ka faire nyama ki peka peka tata pone usanga ki peka peka nazaka mwana nazaka moninga na yo na yeba ka oza mwana ngate ngam na bota yo te mama ndo mda bota yo ngala bota na cha mama no mukuma mama ndo mda bota yo zobe loko za salté solo nyama quartier mumbo nazana suna valet valet ozana moyibi te moto te moyibi zana valet moto ko mutako songa sima ta ilongi na ye nza masalo mabe mokolo ezaka kande kuzwa mokolo nzali zana ndakwa na kabati mberi na chira kochete na leo mokolo ezali na ngolo ya ngona ba oteka kasi zoba batu ba na ndo ko soya ko bana sura ko bana tema oh tata Lima kukuna yo. Lima ndo kunyama. Soma. Oh ndo kuna yo kuchia kama ndo kwa. Na sasa nini nao? Yo sasa nini? Oh. Yo sasa makasi. Yo gasi tolo wane zale bende. Zale magari te. Eba kate. Moko le zali. Yo ko pasu kate. Mwana yini na ngayo yo to kanga mwana. Mo yibi. Tara suka pe mwana muka kumi ko masuka pe me bere na mwana. Zoba. Mutu mimba soka fa nda uka bakazi na bakazi. Eko yase sila. Eza kuvima. Zoba motalo ko bate. Mo yibi. Nazaka mwana ozo samsa matata bubibo baye banga ngala nayi binyao ndako za kia ufunga ma mwana tozo binyao moibi usa tala pesa soko chake mwe soba nyama moto mama kende mama na bila kei yope na ndai kende kota sege ko kenza mo salte solo ya ona kiti na soploma ya moto ndako na biso moko ngabwe banko za kimya ndako na biso moko so na teka lo ngabwe baibi na teka lo ngabwe baibi na teka timu ko mtu bana usituka pa ngamo na zati na komi na meta zikida batoteka batotuna mwa moto kombio na tutuki pe na yo teka nga o bati bozana bango ndako moko ezala te bitika ya bomembo ngwana sopo mutamu na ngo a mutu ala ka superme yo na kati ya ndako oyo ozalaka na eloko ya valeur awa buibu boni kodispose bato boyeko na ndispose yo abo dari ngai azo ndispose yo dari ngai azo ndispose yo azo na ibungisi eloko na ngai aloba te ekwa mutu na ngai sikoyo nango ayibi eloko na yo yebi te tienya mwana yo mwana toto etienya mwana na yo omoi mwana no ngai abota te ngai te mina bota yo obenga mwana ngai te pesanga mbongo na ngai zina abanga makambo oyo kipumpumu kipumpumu pesanga mbongo na ngai abanga makambo osiote na yo olakelo mabe pena obengela kombole te benga ino obengaki kikata kiteni benga ebongo nabenga kikata te benga kiteni kiteni na bipo pesanga mbongo mwana ndako osako mo maki na sali mabe o makanga tita banda kati ya liboso na ngai ata una maki wape kizenya pe lisungu yo pinga defo na ngai yo pinga defo na ngai mama asa mama na yo mama ta sa défaut afinga te kama muna na bareni na bareni okanga muyibi yo omona ke pesa
yibaki yango manke o finga defo no basiporte baoganga ofinge déjà finga defo nga alobi te yo finge déjà nayebi bato bakotela abi ngaza omoloba siko makambo oyo osalaka na kati ya ndako nano libanda tota so basipote baoganga yayo basipote bakokufa nde pena makanimata mwifi nyama muyibi bande mafete mwifi mama sika mwana boye tata mwana yibi aoyiba siko eloko nani akoyiba nga mama nga memenya mayiba yo mama okamusinga nga na ndeko na yo mwana nga aza mwana nani sozaki mwana ozalaki bogar ongoko wanga na ye loko moni aza malformation yo na moni okabola famille oboga mbongo ezalaki combien ozolela awa bandokotia bulu ekela lupango ntina quartier mobimba mbongo ezalaki combien navana bato ndokane nazovanda na maigodi rêve na oyeba te nazovanda ngabalamako nayali kimia ndoka nazovanda na maigodi rêve ebina kozali mpango na moto akizenyaka pena pasi mama bindo yo mokoti yo moko nde bindo oyoki po place obombaki mbongo na nga nayebi te obenganga maigode soki rêve nini bindo nga nanga eza bindo mbongo obombaki obie te poani mama mwana babande malfete so make kaya na na eloko oyibo nayiba lingwanda olataka na sa robe ebongo alata lingwanda mpe eza kaleso kasa monene oko aveni lokoa terra bondo oyo kaleso ebukati yango eza monene lokoa terra bondo eze monene oke na opakordone babambi yango batie ekole komite nanga kasi yango eza mote yo nanga na kolata kasi ya monene oyo nde moto eza kotumina bilamba kuna mona yo mokie leko tikala ototokotopoka mafuta na ganga te nayoka somo te esia okoyima ngati eza atante ye moko kutu eza moto asomo ebona création mobima bapete kombo darling bidenda pwani te oyeba tina bapete darling bidenda te bayankaka te moto bapeta kombo wana oyoki mwambongo yanga yabombaki yango nalobi lokwa anniversaire ma jose mukanga maji tovanda na kibati anniversaire ne eza lelo motu nakokende yanga mpe ma ana nde alamba malewa mama adido nayebisa ma ana alambama biloko mobe natala ma jose mukanga kiekrise siko ma jose mukanga abotama lelo le 16 abotama lelo oyeba batete baaniversaire moki mobimba mwa mwaso kizengi na ndaku na mama jose mukanga moto anormal mwasa kilo mwasa poids oyebi anniversaire netango okekuna okokisa famille soni mpo kolia désordre okomela désordre okobina mabina bosoto soni ezongi na famille kasi yo nde tembe yo nde tembe yo osala nyonso bitenda muyibi ayibi yango na nko ayibi na ndako na bango komolekisa onaka mpe place ya koyiba baninga bayiba na baboutique na bakwe na baleki nzela bato oyebi te yo tika na ndako na makolo nozoyiba okomosoma oyiba nga koete ye bozobaloba boye bopanzanga sango na kasi badedwa place bato oyo oyebi te omoni boutique mobe moto ateka onimba oke kuna obeti dedwa olongwe bwibwi mwambongo na moke oyibi ozwa nini zongisela zongisa anda mokile salama nani moyibi ya moto akunti azala te biso toyibaka te bakunker wala moto amonaka ovimbavimba nzoka ozobombi yango kuna moto okataka eza badodani nzoka osobombi yango kuna akata dodafuta nde tike te me koyiba nde boyibaka tike te bofutaka te mpo bababiso bantundu bapoka baba bofutaka tike te limbisangolo te nangindi na bilamba salite basokola yango kaka na famille bato ya français nde bayebi nde baloba yango mama bomaka moto okomi angole ongindi na 8h30 na 8h na 9h10 okwei nzambe na bomba mbongo wapi mpona jambo onatena teti
tiu na baka ngo na tungo la ngo po ya go yiba mona to sikoyo mpe mbongo yango ozwaka na owapi yango yo osalaka te otekaka te mpo yango ozwaka na bambongo yango wapi eza mbongo na ngai ezoka ungu apete ngai ya tole na ezoka ungu motema nasika ungu na koko tuka divilako koko tuka divilako na ezoka ungu na nasika ungu batenga mwa likopo bakangi tenga batinanga mpona bando teka tondolo na kwa edoka ungu wana nasika ungu oyo bazaka na swisse na koko tuka divilako nakoko tuka divilako donc bango baotinda nga moto normal bazosoutenir nga te baotinda nga mbona banda commerce te bamoni ka ekiete moko boye lokwa yo etitili nde batina moka commerce mbongo oyibaki ezali combien mbongo oyibaki ezali combien fungwana mute baloba bino batakuki baza mute ya makasi boye nde nini kuna maki sisi maki nyuso kaya kufuta nga facture ya mai kole kapuna futa corona mai eyaki facture déjà kasi batata ba ko chama kele bebe ga ide maka numéro ya 10 000 20 000 changer $40 ka $20 changer 40 000 awa 20 na régie des eaux na SNEL OK ibu na bongo ko mela te sala nuki bato bakomi kokata mai lobi bataona ki bakobelela kuna bako kokata bakataki mpe banani ti awa bavoisin awa basana sia lobi bakataki bango ba Brigitte Mbanza epaya mama na passeport rouge passeport rouge epaya mama Brigitte Mbanza bakati pana bango bakataki pana bango mais Brigitte pana bango bakataka te yazali mutu munene kasi te balingaki kaka basali réputation ya Brigitte Mbanza batarisile bayebi ye valeur na ye te babi valeur na ye te yango wana omoni balingaki basali réputation Brigitte nga kuna yokaki yango nga na bi o tele bato est-ce que bato yeba bayebaki te batia musapesika batiaka te awa mpe bameka te bakoba te meti mwana mama mare kene mwana na ngai nazi ma zo oyo nde ya lakisa chef wana président lakisa merci wana ni na be apisenga biso kene mbango pasi omela te bakokata mai bayebaka te nde Brigitte azali moto ayebani bino bokokata mai botunaka te oye okati mai oye okati mai epai na ngai te epai na ngai nazali chef quartier chef balabala yo okata mai epai ya papa koba yo nani c'est quoi ça oh tu vas la futa po na longola makambo leta ezala compliqué na futa pesa okende te naoresone motu moko abaki babengana tokenzela mai me moto yango mpe faux tete yango na baele nanga sikoyo nde naza boye naochache naoluka numero ya pure vie nanga Alvaro Mwanza prince de la paix nayebi biso c'est un bon tonton un bon monsieur nayebi biso etika ye asolisanga pete moko bamai mosusu bozwa awa moi eloko olia mwa nini grâce à vie nanga Alvaro Mwanza taka bonani yango oyo moto abi te naosala mpe na koli na ndeko no buibui kizengi eya na kati na ya mwana na yo kipungupungu ebi yo mpo oyebani mama ye bosolola grâce na nga kotambola koluka koyeba ebele naokuta ne bato minene epuis naopresente mwana nga naza na mwana nga kipungupungu mama webini fils ya mama lobi toka te mbongo moko bamemenga na bato yango laso baboma bangombe abattoir apesa baboma bangombe te place bakendaka na bato eza place moko batia bato sikoyo soki ozwi mwasi okende ye kuna eza place moko lokoaka basi ya ndumba bakendaka babenganga bato apesa baboma bangombe bamemenga kuna pate nanga Beta Mendes nabengaki mundele noyeso apromettre eloko fo apesa oka ameminga kuna sobwe na musika tomoni ngombe mo balale wana biso topusa totala ngomba ndoka nde libanga mo ezali liboso nayaka na beti baku tu sona koi bong nanga tro nango ekole lisko mutu ya ngombe oyebi ngomba kufi
ngomba kufi kusanga bote awa naso oyo ekole mutu wa ngombe iza makasi ko ngomba kufi so chance kola ngomba ngwa yo bima ngomba batu apesinga merci ebisinga kutu ngomba ndalala ebongo benga bazwa batu bafuta ba mbongo po batu nso babomela ende ngombe so tolo nanga ndesko esungi ndesko asa ya ebisinga bi aso na batu ya international côté mayepe asala na ba ONG international bien ce que sur na bango comme ça ba pesa nga prix Nobel puis en plus ayi bazo engager nga na bato ate donc au lieu que no bazo abatu ba pesa bato ba mbongo bo ngombe ngana bando yana ka bazingo be batika kutubu neka na fete mutu na tolo na ekule ka mwana nga po ni risque makasi boye mama eboma ka bangombe na ka to singa ngo ya makasi fort donc o leketa ni mankoko ebo kibote epusa na te ebo bituma mama bakulune mu babundaka jumbu le betajana obatianga moto gashiti libanga tano tseka libani tokuya biso ka batasima da batutu bata ngana sima na ngai naka diboso na tsaka mabanga tu ya bavoisin edenda kaka ngana opusa na nga to ganya gas na ngai so mama en tout cas pardon mama isala ngabe pasi mama to vanda na ba masa babita lisula ba papa na bango ngasuna na papa te sala nga pasi ko so ese moi ezate que non o me mangata na muna ta place papa na ngavanda to bandaki bien mbala moko bien mali moi ko yemba boya ngozana projet ko ekota na orchestre bino banzota bebonga na ba danseuse ebonga na oyemba te osouffrir makasi Bakabelio. Bakabelio na oti pambela Claudie. Ebi Claudie mbela. Ndaka bajido. Oui, Dido papa wine. Claudie mbela Claudie. Moya pata tonga na oti kuna ata Claudie mbela. Ndama ngaya. Batu msubeko. Ngaya zulu kamutu na zulu kote na yana pata nika Claudie mbela. Ndena peti pepote na kote ya boy. La déception. La déception, babi, azali. Déception. Wapi? La déception. La tuni bata déception. Bata déception, batungo lukana. Ils à côté. Et quand on frappe, na ipsi bata déception, na luka mbea glodi. Ndiye bata déception, babi, azali. Na mele petit mot voué. Kanye tu bino voué. Adape ka kumpine tio. Peut-être tu go. Abi on koda ti. O koda ti. Nga babi de o koda ti wapi. Ndebe de tika abone bageba tipe ka tete bageba tipe eti to tia ne pe na je mabo baba. Do yo ki ko luka mu no hotel mutonga na likangu no. Ti ade ka una ngate. Siko mutonga ku ki okutena kuna. Ala ka mita anda ba jijo. Mbe la gloria de ndika ba jijo ala ka una ngate ndika ba jijo to ko pe ga ndika be to tane ba ka. Kweli mama emwe kamsanga do mutu msusu asiplanika asala relation na mutu makizeli. Bona za mutu. Asa mutu arisi na kapa. Na zamboate. Soka mutu te seka wanisala kaka na basani na banzungu. Tena za mutu tende ya ko tambo ya ngapeka na tena tena na tema bol. Oi, ezanga ba pot. Na ko tambo me ko za mutu. Na yebi ko za ngale ya bu ila te baba ya sibilamba. Ndo batu. Histoire ya mama lekite. Opesi ngana réponse ça joue to kende na muna ta papa na ngai. Kipungu likamni na eroyu. Oyo beta bakake mo eza makasi oleke likolo yinda men era mo kake ezo beta makamsoka makamba oyeba te l'essentiel oyebi ke oza obotama na mama oza na famille oyo buibui bakoko bana mboka ifa mona tata na ye daringo mwana azaka mona tata ne mwana zo tuto abotama ada posa infection tata na ye mona tata donc makamso eza makambo okipe te mwana akosa moni elongi ya papa na ye eza makambo okipe te donc yo siko ozo encourage yango oui j'encourage ça et puis j'accepte ça mwana openga mpe nazali na idée funa bengane awa akoma va pa tata na ye ndako na po bengana yo na droit benga mutu bibui ngazanga moko mayoza mibale po ani te naza mibale ngazanga moko nakanga yo olinga mibale otina flat na beso so zemi na beso so zemi boko ba mibale obota yo boko mwana nakanga yo na antenu terrain to yo mama yo kutoboti mwana mama ni te yo kutoboti mwana ngayo bo yesi bo webelo kwa kobini
Eh, au nom de Jésus. Ça a des faits, qu'on les fait du bolet tumba. Les faits du bola. Na obimisa mwana lokwa yote na kombo na. Na obimisa mwana lokwa ngana. Na mwana moni moto tu les faits du bola. Yo peni malora be na mama bu. Na so kizenga bota ka kizenga. Kizenga bota mwa malamu kizenga bota pe mwa mundele. Okipe kamu. Afinga te ndo bandi mabe olobi ke soki ilokwa ngana ba yeba bota o bimisa bo. Ndamba mitiki jamais mutel boma bota mwa liboma. Ndamba mitiki. Mwana yo kasi liboma so muto mwa muki oyeba ke mwana asali boma. Tanga kwa ndo ba liboma ta mombe beba bota pe ba maboma. Mais kwa mwana bebe ngoto de kuku liboma ete po mwana ka mwana ko fiba fiba misapi. Mwana otete lonka nengwana. Okatanga mwana asa normal. Ba kama nga mutu ba koragi nga ba da bizengi. Ba da pe ka batazana nga. Mena ba bota mwana kwa ngati. O comprend là, bien moi c'est pas boire au misala ndako. Ba distraction la linga ngote les sorciers ça que biko ça na famille. On n'est pas koli boye, ce n'est pas important. Oui ba papa, moté. A personne. Ce n'est pas important. A personne. Bonne ko moi si ko poto amonani po bala ngai. Apesa mbo pa nani. O resona mo sa poto. O mikolo ko mabongo. Ba vrai jolo wa ngai. Moi sa poto alinyo ayo bala yo. Da moi sa poto jolo mubali ko. Mais joyeux temps. Ndega bana ba. Yo ko mo sa poto. Daringe. Ndega bana ba film so da kia kitata donc viens mon bel poto. Mon bel poto donc viens na boita za mbe mais zape na basi na ye. Yo be a da pe mbano. Kwa ni kalo no viens ka yo ka mninga. Elekelanga. Ndeti yo. Mon bel mso poto avanda na Lyon. Avanda na France à Lyon. Mais moi si avanda na Belgique. Pembe na sa vingtaine. Wana boningo te. Ezo kam sangai. Pembe soki ya boule soki da ninya ngo wana. Moi ça va na kuna yo mobile va na Paris. Oh boy na boy. Allez yo sko va moi si à poto. Ah moi na ngai. Mama lelo c'est moi sa poto mon mais vine na forme. Na forme nini. Darin. Yo ko mo fingo li. Darin te moi na ngai. Na fingo poani. Darin. Bébé ya. Pas été donné pas moi no azaka il faut que tu papa un point. Merci Malé. Likambo na boya yo zo bakisa lisusu ozo tuka ngai. Bui. So moni okete o petit adresse peut-être na Malé. Na Malé ki bui to kei na mona ta père. Na mona père to solo na na moi mobali. Peut-être père pas moi parcelle mo boya do ya famille za. Akoti ke na ngape be ngape na teke bo na matata Dubai. Na ko kota pe France na papa no ka lelo na sise mikalo to kabwani ka lelo to bungani ka lelo na ebi pesa za raté. Na devi bo na ebi ekute. Otokutana kaka loni lelo abuki lelo alie lelo. Kande basakanya ngane yo beto basakanya ko de tango ezana monde nga famille na bite. Eza héréditaire. No ba bongoti. Bote ezango bito pe na famille bito ko sakanya bito baba te eza héréditaire. Eza pe ma di mo héréditaire. Ko moninga na lokwa yu. Maman non répondre. Na bi bien. Na bi papa na on te place azalaka. Tu allais to papa no te me a poisson. Mama projet moi ça pote bala moi ça. Yo ka te be moi na ka je pena asidi ko zazu o ba defizazu ka ti ambeba. Azizi zazu ba defizazu ka ti ambeba be. Ai mun na ka ko me ko ti mama ka ko kikile tel. Amu ka mo ta pota zinga e pona rêve. Eza ba fui. Yo na ngada mafufu a. Eza ba fui. Eza ba pai ba boka. So ya ngominde ko sa. Ba fimbo ke ko mtobo. Fueza fimbo. Fueza ba mbuma. Eza ba mbuma to koti. Fueza ba mbuma na anglais fui. Ya ba mbuma na anglais. Na anglais. Kasi. Na anglais chimique to angeni. Anglais. Oyo mone fueza na anglais mo anglais chimique. Anglais britannique. Bouye. Moi il pesa makasi ke pema. Utotambola. Maman faut bien gagner, faut bien réponse parce que dans le bien les places tete nos aka tese tout. Boniko. Oh. Kembo, Kembo na tata, Kembo, Kembo na mama, Kembo, Kembo ne limbo, Kemba na sekoye, kumisa tomo yembela, Kembo, Kembo na limbo, Kemba na sekoye. Tukumisa tomo yembela Kembo Anzambe koza mwana mke kama mwana ese de koli tanto na bana mke wana na Saint Antoine na bumbu
ngai observa papa koba nasimbi croix boy nasimbi ascenseur wana kaka oh kem ah non koko les amis malamu bato pe kura ba eloko kosala te ata kura ezali kosala te bon bato kofuti ni ba kosofa kura te Nini ni kongo? Kipepe? Nini? Nakufa. Wana nakufa. Pesa la fatigue c'est bon yo kufa c'est. Pesa la fatigue. Wana nakufa. Nani? Bakuluna basangi ngani. Kuluna ndeti yo? Bitumba zaki bakuluna. Bona kutima kama baonde gani? Nakoti te bakuleka. Bakanisi ngapi na zaki ne kingi mususu baba. Nani pasa nini? Ba betina. Siko bamba kuluna ngo. Ba mutina ba moyo kubunda bakuluna. Mais facture so fotaki. Na okende papa. Hein? Na futi facture na onte. Wapi mbongo? Nyonso babotolinga nyonso. Nyonso babotolinga papa. Mbongo na babotoli? Nyonso. Papa oyebi ata mwana moko elonga mama na ete tata na ke kunza. Mama bango be papa bango oyebi ata muntu bango te. Ndenge bomane kokimela na kanga te elonga muntu mo te. Siko bango ba filmi sene long chance uto batuti? Papa. Batuti ao? Na koya ki ka upo babetenga bolitsa tolo. Ya tolo? Siko tolo na douleur yango yeboy. Na koyi. Na koyi. Ko to baba makinga libanga. Libanga mama. Doto na dote na butu ezaki mabe ko na dote doto mabe bato babande ba ko bunda. Kilo na tine ko mwana nga ilo ni tine ngana tina mwana. Na kisa douleur papa. Na sulo ni. Endosin. Kisa douleur. Mikap te soko mo. Ah soko mo ha. Zana soko mo. Esidia. Mbongo wala baria. Loko mbongo ezali abatata bango ya mama bango. Oh ngana moni pass na mbongo wala baria. Oh ngana kola kila bango. Ne mbongo wana. Ela ba mo wa mitie. Na mona ki ba betinga likofi ya tolo pu. Na koya ki namba ba fatiri na mbongo. Koi wana na mbongo. Ne ba mo ya ki wana na ai ba fizora ba mo te. Mwana kama ki po. Peka okoko sango. Mukona ko mona kuluna na nzela ezala wapi ezala komini mutu nyoso kuluna ngala komona. Komona ko soka. Nzamba leni. Na kokota bitumba wana. Nzamba. Pe bana wana lelo ko basali. Mama na bango bakosala kimia te. Nzamba lo. Papa na bango bakosala kimia. Mwana wana pa kosala kimia te wazimbongo wana. Esi mwana ka. Zana ke so. Nana na mpanzi bote achana mpanzi na se. Baluka bote. Tolo papa tolo. Aki kubeta mutu bomuni moto zana pasha saka na pasha libera. Bilo bokele kubeta di kofi. Ay bokele ki mwana nga bosala nini? Nzamba lo na kufika ka. Oko kufa te. Na koshilo maya moto. Tena makasi. Papa. Ola na kana se. Ta cha mukongo na se. Yope ko ola na ngote. Chani na se. Baluka mutu oche na se. Mutu na se na oko kate papa. Zera. Na chendeni. Zo akose yango. Cha mutu na se. Nana se. Hey. Bino ta tolo no se koma mukongo se koma ki desina se mutu no komite bezo koma ki. Dala tu. La cholo maya moto ha. Ba douleur, la douleur aussi là. Kuluna uta wapi? Kuluna uta wapi? Nana sala kuluna. Ndagate papa. Nana sala kuluna. Moto si mongo na kubonga tena vina ye. Moto si mongo na kusaka ka ndenge wana. Soko sali mabe kusaka na mabe na ye. Mwana nanga mona pasi akufa. Ngala commune na kele pas commune na kutana pour commerce. Ye moto tina ka kuluna. Ngala ba moto monana. Zera na fuyo nake. Kama wana abundagate. Ngala bi bundagate? Abundagate. Ha? Esiri. Bandi mama nyoko na ngai. Esiri. Batali eta adam na ngate. Batala kyango. Mama Maria. Yo moto batla ka Jésus Christ. Mwana azali innocent. Tala Yesu. Tala tutu na ye. Tala saka moto te azali na pema abela ka malade ya pema. Batela ye. Longola nyoso ba bekat na ye osunga ye. Yesu ko to na se. Saboye. Ngaya. Ngala kofi baba. Kufate. Ngala kofi. Kufate. Ngala kofi. La pokea. Esi wa. Mama pepe papa. Mama pepe. Esi la kase. Bunda kana ite boya kubeteli kufa makasi. Ye muta se muta tolo.
bolingai bofimisa to bomonaki tolo na eza maître aza maître bakotuta fumasi oyo ya nini yango bobetiki na brike oyo libanga monene kututa mwana na ngai mwana nga bundaka na ye te mwana nga azali mwana nzambe mwana nga azali na moto asambelaka lala pete yo mpe moloba nene monoko ozalaki wa C'est pénible comme ça. C'est pénible. Pourquoi nous allons nous douter d'un d'accord comme ça? C'est comme si je suis seul. Oh, Kinshasa, il n'y a pas d'électricité comme ça. À chaque fois, pour un kei, pour un zongi, lingue, aïe, aïe, aïe. Comment suivre même les informations? Comment il n'y a pas de courant? Maman, tu as été moins prudente, je pense. Tu as été moins prudente. Comment je t'ai au cours? Il y avait du courant, je t'avais dit, ça là est fort quand même. On est passé la chemise. Regarde maintenant comment je vais sortir. Aucune chemise n'est passée. Papa, et pour les alaki dans la classe. Je t'avais prédit, ce qui a couru, ça n'a plus d'honte, repasser. N'attends pas parce qu'on sait quand courir et quand il y a. Je t'avais dit, profite lorsqu'il y en a. Au moins, s'il y avait quelqu'un dans Simanga, tant qu'il y a quelqu'un qui aurait passé la chemise. Comme moi, je n'étais pas à la maison, tu as coûté, te perdre, te rater, que pour un Zaki, moi, je passer Zaki. Il nous faut vraiment trouver une autre solution. Ça ne va pas. Ça ne va pas. Si tu es là un peu, d'accord, quelque chose bouge, mais si tu n'es pas là, tout est bloqué dans cette maison. Faire un macal, ils allaient à caca. Faire un macal? Oui. Non, je ne connais pas. Tu ne connais pas les fers de brise? Non. Tu n'as pas encore vu? Non. C'est vrai? Oui, bien sûr. Makala, j'ai dit makala. On prend les mêmes breuses, il y a une affaire à repasser. Lorsque ça chauffe, vous repassez. Ça y est, ça existe. Ah bon? Ça existe, oui, ça existe. Ben non, je ne sais pas. Ah bon? Non. Je n'ai jamais vu ça. À quoi est-ce que vous tordirez la poitrine en disant qu'il est compliqué alors? Vous avez raté beaucoup de choses. Bon, ce sont des choses anciennes. Bien sûr. Et il faut avoir une histoire, c'est ça votre danger. Vous partez là où vous ne savez pas, là où vous venez vous ne savez pas. Et comment? Qu'est-ce qu'il y a de concret de Kilelo? Je pense qu'il n'y a pas. Je vais le chercher dans ma maison à Chinois. Je viens. Sauf qu'il a trouvé un moté, ça serait compliqué. Aucune chemise ne repassée, même un pantalon. Yo, yebisanga ibosolo. Soko lobi na bosolo te, kaka lelo ne baki na kuchana congélateur, na kuchana congélateur. Bana sani ni misu. Yo bilambo zo mbongo. Kesho so mbongo zo. Roko. Longa na ketch wana. Papa. Longa nga ketch oyo. Olga Fataki. Lop. Olga Fataki azobenganga ki azana Kishasa. Ozalaki to ozalaki te papa. Olga Fataki apesa ki mbongo. Non. Abenga ki na komite. Mbongo na nga ezali wapi? Papa. Mbongo nini? Soko lobi na bosote na koboma. Mbongo nini su? Soko lobi bosote na koboma. Mbongo nini su? Na difa ki peka peka na yebi yo. Mwana na ngai. Oh. Oh, ko vi mo fi megati. Kaka lobi ba betaki yo na bakuluna
evimba kikovimba ezaka 3 jours 4 jours une semaine yokanga mais pas kuta pas kuta bandawa yaka fana kipe nakuboma yo kipe na biyo bien nase nini zonga na malembe soko kimi na landi yo mwana eloko mwana kosala yo okolapa nase nini soko kimi na landi yo nakangi yo mwana makile ko bima zolo bongo nase nini na bino bilamana mbongo uchwa na expliquer bilamana kechi osombi ozuwa na yebi yo malamu kipeka peka mbongo na ngaya ezaliwa ke kura ozosambusa mbongo mbongo na lolo mense ngai babi kuno ebuna ikuna omusiko kutala yo na tuni bano basaka na kwa lobi na tuni ba mama bateka na venio te wapi na kote ni kuna wabundaki epa ya nani na nzela ya nani fakti ezalaki koto te nini nzela ezali awa kaka na biso awa okene ba ngai te kuna muntu kuna bundaki wapi pona ni lokuta mwana pona tuna lokuta boye mwana solo no boy bango omoni papa na bosolo mais yo so kosala nini makambo tamo nzamba usumwa ngolo kobota ozaka makabatu ba ozaka makabwana ele ko tondona ka mokilo ya mpesa na kipeka persona mo sape ngwana kwa songa tata na yo na lo so kosala eso ke ezali lokuta okosaki ngai mwana okosuka osala ngabo ibwani papa otaka fiba bakanza na yebia otaka mondela lo bakanza okosuka mwana bakanza suka ne so la kila mbele repone ngai robe ko la bi etango mondela bina bakanza okosuka mabe moninga bakanza okosuka mabe bakanza suka na nini na yebi makaja suka ba asuka mabe yo peso ko continue kusoma nini mwana wa moyibi omwe misunesa tala misuna wa moyibi oza moyibi nano mwana ndako na yeba te alongwa longo kuna lokto longwa pomba kile sira ndako moyibi tala longo elongo ba ndoki nyo oza no ni mana te pwani yo so baziko baseki balati yo ndoki moyibi bima ndako bima ndako ngana iloko ngala te olala watele la ngalo bima moyibi nyama kecha somi na mbongo na ngao kosa mbongo na ya nini te mbongo na ko ko hospital kuna sota to lali boy mbongo kuranga ite mbongo kureta kita soka taka nakuboma yo soka na mbongo kama ngako te oni omona kulunga sikoy oyo mona ki wala kosi ya kosa ni oba mani nakubambelo te Oba fe te nakubambelo te siko olingi nini nautina chambre osolanda nanga na kina salo osolanda nanga na bimili bana osolanda nanga likam nini okomaka solo mokili wana osukoli bien osukoli otie propre otie parfait obimi do yo dangi alojo mete mekapi omeki ngofinelo do ndeze bende kwa nka ngazo na tete msana bino te ebunga de mumsano buibui na mwa msana bino te na mwa msana mutu te dangi ngabe adape mwa msana mutu te na mbetu na mo dango lalelaka ngaya komba ka ngaya bongto ya bui na dem pupu ya ngambe ya bui jate nda pupu ya ngambe ya bui pupu mbetu ana na mbetu na mo dezo na kanda obaluka ya ba ako eba ko lala to baluka lo kwa li papa avio o pandiani ko pandela pano pani mbetu to ngazo balo pangu mama so moni ko sala te tika ndako epola mutu atinzo pasa te eba mko bala siko na bando talelo ngala ya kuna libala no mema ngatoza mwa musato bote je le dis conviens pas attends moi mutada rien je le dis conviens pas tu comme moi mutada nini ka basi pambano basenga mubano moi mbona ndo futele ya nini na basi pia mubano oui na basenga mubano moi mutada ko luka musale fa ba ki osala nyoso pona no fute mbongo pamba te seko pete tu alise subo be mbana boko lamba siko biloka mubano no bando lia biloba lo boso lo bande na lingate aka kote wana yana loko moko ona boyo ko partager na mokili aka kote na vanga nyoso
akokotana Ok. akokotana Ah oui. danga kapa Naza égoïste. oza mwasi te penda oza mwasi te aba balibande zakati Ah, ça ndako na libala te, faut tika désordre. Ya ndako na libala te. Oyoki, ya ndako famille batika ya mito. français baba commence par Oh, toi même na tambola te na tseme capte o jalousanga. Oki la jalousie. Omona ke to sa changement ngana koma yoki zengi, yoko mangai bebe. ninga ngoko te banda no tila be pona no beta baninge be libako na mi bani na ntia no beta ba libako na bidenda langa yango yabu ya mviate na daka yabu ona dai wana bibundeli mama ikola penso ko denda zate ngana dali bidenda po banda mama asokola ngai na maya mboka na maya sanzeta likemba asokolinge comme ça nzoto pete so na tamba na odenda nzoto ko ya mayanga eboni ko buibu daringa juna makata zote na kata sanga na ngati abuki makata sanga na ngati na oyebisa makata ke de be to sa ba ninga te oyoki respecte ngai na yebisi yo ajonyo madaringa ajonyo maya zotaka daringa ko tasima munoko na biso pena ya famille mama munoko mwana munoko maliki munoko donc il faut que tu aies un simano mon angote Soni dejo talo tama mama jimko dejo boti moya yeba ko ja swe mwana mo ko to sokola ke ngai kona sokola ede na musa yo sokola asokola ko nani ka ujona ujona ni ka mko asokola ka yo na otuna jona sokola ko nani ka mko okindokite ozo wanga jonga sokola ka o e banga bila sokola ko ko to ozo na sokola bomba bomba to kamba mo kabana Bui, kosoka ke s'il te plaît. Toyokana bien maman, toyokana. Moi ne sais comme papa, comme il a mobali. Comme il y a mané tumba. Kosokola ke te pardon. Kosokola ke te pardon. Oh. Et tu m'as nyama tu m'as dit maman bino avec bimano pardon so asokata batani pour misala etika ebenga ngamu ko tanga misala bébé. Bui, sala musala oza mwasi lobi lobo obala. Ajue longa teli ko ya bwakise twa etonga ye mona mika mbuma. Mama na okanzala. Ngana apata obala te papa. Na okanzala. Pesa ta mbo na zwana na mela tati. Ndena telemi boy. Ata 10 frères katana na ngoti. Usala ngama ngwa. Ko bima na ngani na maboy na beta ligne 11. Kuno ngala defa nguba ya boule propre papa mama na coin. Na bora katanzela boule propre na munoko po benda nga papa. Tuna na mama no buibu so ata ma 10 fois po ya bomba mo ba azango ba 10 fois na bomba ka. Buye. Opena ko mama baba ye baba timbango te akoti ba bujabe akoti ba monya de don de kiyenji iti fimbonga taba da ba no da kiyenji iti fimbonga lipoto mbe mwana me tembonga lipoto mbe mwana weza na binde lelo na zangi buyi ko sisi nga maloba te na kanzala na ko kati webi senga buyi buyi asana ba mbongo te ye na sala ba makelele na ye buyi mutu na kwa na kabela kyote atumba na tono kuna na jour na bela ki yo ebi makamu mecha lo beto ko memanga na dispensaire avec na biso bato boy to kana biso nzala tipo estomac na biso ya mu kelo wa bil et ko dipandi ba mi kwa ekanga makanga c'est avocat ngo koko na bino tika bambuwa mike pese boto ko zota avocat otokisi ekolemba okolia mama batambusa ba avocat na nzela comme obuka avocat na mama tati bino batibonga ko ndi pamponga ta gestionnaire bien ndi pa avocat so avocat uti dans le panga bita bo tamba te et da mu beti badanga ba toki tabateke la bino Papa mbandi de malfaiteur. Makinga bwande yo. Songa na makinga boy to makinga bo mutoko eza pa ngeza pepa na yo. Ondi anga tanka pamba na ke makamna na ke zomo difa. Tala tika ne kanga mana ye. Boso ede bila msala. Bosa msala ana. Nzambe panda ta makambo. Odi pa muntu taye, odi pa dango yene bo. Aye, dango pele. Aye, denga ikutu ye. Ebonga so dende. Si mabajibi bapese carrosserie dango batu bapese carrosserie 4 chambres salon. Et bangata ya dengo mama mwana mabibi mama na made bona fanta ya dengo abaki ele kanga dango ntotolo kwa ngamo ko ya ebi kunjena bita na poto. Malik. Abita ngi foto na ntoto ko mbana bien mbana mo tata Oben ta papa mo na yeba ta papa bino te. Papa bota na voyou mo papa bota na nyan papa bota na yo boyi papa te. Nga yebi papa no. Nga to ebe papa bino nga bubu ba nga ko inde ko chiko papa bino. Oh, nga yebi bizo papa bino ata.
nayebi te mama bino danga ndote na ponga bi danga menate kana ponga bi bazate kote mama nto mera nto mama ba irene abanda te mama ba irene na ponga bi se pa doka te me kana ponga bi wana ngana yebi ngana mo ete ba biso ezate Malik paudo ata mwa 500 so 500 na bombongo bakabila kwana sovenga doda penza nokanza makasi doka penza makasi pwani kepuna okanza siko kafunza pwani kepuna una dete siko pwani na dete po bilo ezate siko pwani bilo ezate puna ndako bilo na ndako ezate pwani na ndako bilo ezate po bilo ba mikolo boko kotia bilo na ndako te siko bako kotia bilo te pwani kepo bilo ba boza ba irresponsable pwani baza ba responsable kepo ba maele te bilo pwani ba baza maele situ yondo za kizengi siko pwani yesu tu ya za kizengi pwani kepo bota makizengi siko abota makizengi pwani nga soko musaka ngai siko akoma musaka nyojo pwani siko bwe pwani siko temi pwani ya bwesko tangolela kena mbongo na tsaki ana monya ngote akosa opesa nga foot na peto to foot pwani pona yo senga yo siko na utenga nga pwani seba gili mbongo koloba pe pwani mulungu di male yo lelo akopo ba yo kombe ya ndako tuko batela pena mapeto mifwa obi kombe ndako tuko nga batela mapeto mifwa mkumba mo ya mema nzembe ya ngai te me ya ninga mema mkumba o tata ka bola mu mtoto ngana vile bo yebite sebo na banda 1000 francs na pela mifwa kana ta ngoka po mano mo bada ka bakaisa to alacha monke e komi akaya bibi sina ta pesi nga ya mo pe na ota loka bola